Mbote mbote bandeko eza ba bino ya marie tulumbu mbote na ba abonne na nga nyonso napesi bino mbote mbote bokotakota bomi abonne parket kilumbu shembo tv mikolo bokolimba biso kaka na ba émission na ba tele réalité baya mwasi mpo toza na biso na prison na ndako soki tozwi mwa ngonga tosali mwa émission na biso toza ntongo biso na kati Australie Tolamuki, topesi Nzambe merci. Ntongo etani, tosali mwa breakfast wana tomela mwa dejeuner na biso tomela baya mwasi ezanka ba tele realite mwa ntina biso eza na kati ya thermos wana soki mpe bamisusu na balamuki te otie kaka na thermos wana soki bamisusu basi balamuki tolamuki biso totie kaka mai ya moto tomeli eh. Ah, na saboni bandeko senka na baoyo bakoti te bayaboni eparit kilumbu shembo matesolo eza kitoko masolo eza wa mwa mapa mwa maki Donc totika biso kaka koliaka liaka eh. Te oyo eza kolia te. Baya mwasi na yango kopesa conseil eh. Breakfast déjeuner na ntongo ezalaka très important ata olie te Ata olie te olie te na midi mais na ntongo il faut tiaka mwa eloko soki omeli ti te ozwi ata apple banana na yo olie oyo babaka mpe mai ya ntongo ntongo ntango oti kolamuka na pongi ezalaka très important ndenge moko mpe kaka nde balobi ti ezalaka très important mpe ezalaka très important baya mwasi soki olinga otia miliki te okomela okomela ti na yo ata ya okomela ti na yo ata ya nini eh? Ya nini babengi yango nini okomela ntina ata ya rouge okomela na yo ti eza très important na moto tofungola nano ti yango tozwa bonegligeaka te ntango omonaka mondele amelaka ti mondele azomela ti ayebi ntina nini amelaka ti hmm? Eloko ya moto na ntongo eza kitoko eloko ya moto na ntongo ezalaka très goût esalaka bien eloko ya ntongo ntongo nga mpe na profite na telema natya te nalingaka na moto eh? Natie ntina nga yango wana wana eza miliki ata biso bata minene eza miliki na biso e, eza full cream te eza full cream te sokola moko osaleli bana mpo mosala kaka yango depuis okangami na ndako ese bozosala bozobima Donc lamuka kaka na tongo mama soki oke musala te po liboso ozalaka 6 heures 5 heures yo wana na musala boye soki osali na nzela balobi ozwi yango ntango ozwi temps ya kofanda na bana yeba kosala bango ti ezalaka kaka mikolo nyonso te mapa kaka maki na nini o babenga yango nini bino bato boyebi ba anglais ba soki ba anglais ba français bobenga yango nini o na oyo Tala kombo nango ekimi nga na emission eye problème te ekufeli pe te boyebi yango ntango ozokende misa te mikolo boprofitaka bosalelaka bana mwa dejeuner moko lourd balie moko mosusu balie oyo moko mosusu balie oyo soki olingi mpe na dejeuner okotia no mpe bafrute okotia no mpe bafrute wana otie no frute c'est bon hein wana nakoti te pa mama Henriette Kilungu Shembo akota ami abonné l'air est grave l'air est grave mikolo ka ba tele réalité mpo toza na ndako toza na eloko ya kosala te kolamuka osali ti 12 heures olambi poko olambi bana balie oyo mpe na nakoti te komi abonné akota mi abonné na masolo ya sika loposo na kolamba na ba tele realite na ba histoire vrai na ba liteya pete nyoso toza ok see you bye namela na mwa ti moke na nde yo nano okoti te kota mi abonne bo like bo share yango. Bosapoti biso, bosupporte biso. Ok, bye.